Salut, bonjour, bon après-midi, hein? Bonsoir, bon dia, bonne tarde, bon night, good morning, encore une fois, mes très chers internet de l'EcoRDC. Hein, comme d'habitude, on parle de message, on parle de message, on s'appelle Sabine, tout ça, la rap pour CP là, de bozala, n'abîme même moral quoi. Donc le long naza bon on a kuka, hein, mais big c'était ça mon boss Jean Chibo Chibobois, na bossanité Cédric Agochou on était capable de mu kenzi la patoche, sans zouler babi yé moko la top modèle, ma pine à moi, donc en Brésil mon voulou ka Chibobois, hein, déjà na kata Suisse, donc moi na Suisse-Irlande, je te salue ma copine, hein. Oyebi donc ma botte be na ve na nga Chico de Renzi, hein, Chico de Renzi moi na poto atongo na peso ba botte bele de Christ ke ba kuna mutuka donc na peso ba botte bele très cher internet de l'EcoRDC donc toza bongo na kuka ah ba benga ngo kuka kana kata Angola na kata Luanda bino boyebi ah to ana kuka na bossanité 00 c'est Atlantique et balezanga souke meso ko ferré donc toi pas na kuka là où je suis venu voir aujourd'hui maman Lomboto ya groupe sans souci hein azarape en Angola ba kata ba recherche na kata ko luka ba biso que maman Lomboto avandaka awa donc de Chris Nimi to kota donc tu ebi réaction a été hein nous sommes pour nous sepelisa bino pour vous faire plaisir hein donc toujours beta toujours luka donc après bino bo sepela quoi de Chris Nimi papa na Gabriela toleka non on n'a pas téléroté yeah. Bon dia. Excusez pour la caméra hein. Limbisa pour nzamba. Ngalo mboto zaka. Azana kati. Nakaza kati ndako. De Chris. Le Chris Nimi toko kote hein? Mboke bani na mbabo. Ya yaka to solo no. Oh mbwati. De Chris na moni mbwati. Ya yo kana to solo mso muke hein kwa zaka tanda ko ayo kapsote meto ko tana biso eh bima to so ano muke kanga na porte na moni mbo ya bende na hobo tasha internet de l'EcoRDC de pas mal Lomboto to ndo kota mapanga ba tura bo tiko kota bikota ko ata mbwa si mbwa ya swanga ya excusez hein yo za ndo ma Lomboto tena zuzana ah voisin ah ok za voisine na porte na msusu mano bota depuis kala bovanda na wana te banda ye ko ba 6 mois et 7 mois to va ne bien donc au banda mano bota bovanda 6 mois to 7 mois déjà ça va bien ala bien makati mangi dia ba ça va bien asitena biso na ba conseil ala ta maman bien exemple wana le buka te po te na bika te po vous avez banda tene ala vous êtes bien merci beaucoup toro o de Chris ngana ko mo banga siko mbwa aw swabi sote te aw swabi to kota kasi mama ya funguli matoi ya zela yo tele maka wana pa ya mokulu de Chris to kiya aza okanga ouais ya yo beta pardon bala bot la pote soy sur internet de l'EcoRDC tout ça pas mal Lomboto vendre ouais un groupe sans souci donc on a bien donc on découvrir via mal Lomboto donc on a évité ce qui automboka ce qui ça na besoin de kizana zone annonce maintenant sa position mère bonne non moi to zo boya ngo na ke sko église atali yo mo émission to ko ya mama boy mama boy ti na ke église ok réunion ba mama tala siko boye pona ya ba nonde atali mais personne soka ta quelques minutes mini de loté donc abo de loté faut le ko to zo boye zo pesa polémique bo zo bimela ba tuka bisque bo so boye bo kuti mba na azo beta ata yo moko au moins la te bo zo image pe boko malo mboto mbala beta kai il faut ko signaler biso boke kaka bokende je msunde boya mais pardon zo aura quelques minutes kaka okene église moi na bona na silika po bolo ba muto ke église siliki na osana ye mission le loté pardon question na ngwana pardon maman
Pour émission de télé, mais il faut ça la bonne. Il y a une surprise car. Donc ils ont télé-réalité tout ça là d'habitude de bongo. D'habitude tout ça là bongo. Mais on changer. On va changer. Attends, il m'a donné que tu as gagné. Donné au reçoit ba moti. Bon tu n'as pas besoin moi. Moi le mot de reçoit besoin moi. Non non, la qui s'il besoin awa. Non ndenge pe ko yé po me bolaka. Esana. Malombo te limbisa ya. Limbisa mama na ngai. Beaucoup ça na ba wa. Ba toke po sala na. Na pengwane. Kopenga te malombo te. Kopenga te bat ba luka yo. Bat ba luka yo na ba émission mo mingi to sala awa bat ba luka yo malombo to. Ba ko na ba saba commentaire. Donc ndenge meke pe ko tuna boye ba bisinga ke malombo to pasala awa. Chose na adresse balakisi yo pas même obenga ta malombo to osala wapi bosoko yaki okuti malombo ta msu dans liputa na tolo po oyebe angola molunge wana ndo malombo ta fana na liputa na tolo Limbisa samba zaka malamu na limbisa tende nsambe na ka limbisa konga na sepelité osona bela limbisa na kosi na sepelité o émission ba préparer mutu omoni après nde na bino ya mabapa ya après toko solo la siko bino boye neti na boye fana ke réunion ba mama te to so soka ministre vérité to solo kama mke bato balinga malomboto bato baluka malomboto bamuna su malomboto na kati Angola to yeba nini malomboto zo sala malomboto zo vivre ndenge ni na tiki théâtre to te bon merci merci to sur internet de l'éclair de ce vous voyez Naya bona ndako to va na veranda après to continue ndako ndeyo mona mama to banda nanu awa très cher internet de l'RDC ah te pas malomboto afandaka awa limo moni mutabata ok na église Jean Thibault zomona Patibo o soutenir ka Sandra ato soutenir malomboto te ka be mission na ba surprise bo so ka yaki akutinga na état moro critique ainga quoi salade. Désolé. Désolé, il n'y a pas moyen à 4. Donc tu peux pas dire désolé, il n'y a pas moyen à 4. Vas-y, vous voulez qu'à top modèle de moi depuis Suisse. Donc mes salutations de Christ Nimina Yopé, hein. Malombo de bonne santé. Ma Sandra, on a aucune église, on a une église, tu es tout bon dans votre autre question. Amen. Amen. Éternel notre Dieu, te pambolo, te commission, te remercie pour Zamalam. Zambeyo yeba ki journal lelote, ba journaliste ba obimilanga ndako, ngamo okutuna yeba kite. Zambe tika kombono ekumisama eneto la mana masolo nyonso tuto ko solola. Nzambe lekana ko limbisanga parce que na ngana kende église na keli su te pona musala oyo pesanga ya mokili oyo ya théâtre. Nzambe zana bise bandeli pe kosuka na bise zala kaka yo na kombo kitoko zali kolo pe mobikisi amen amen Jésus bali moso Nébike ba internet na bise ko ko se biska baza donc ba seki ba sepeli donc banda to bandi amen ba télé réalité mbala liboso amen boye ko tala moto le bito kangi miso to bondi oh gloire le l'action se peut être dans Christ so bonne pour l'église amen bipezali nakosa mukie to about notre église réunion ba maman quoi ok très sur internet de l'éclair de ce vous m'excusez na pastille na mnona na bazoka na bo hamwa po taka kana sewana kaka tolongola ah de takoni ata bien maman Lomboto en personne en forme kasi santé boni kasi santé au moins bato miso tona loba moi tonalité ngo déjà beba nde bato miso oyete nenga fomana loba na lingala wana parce que bayeba santé ali mo muke malamu après ka moi yangola désolé na y a pas moyen na kati il n'y a pas moyen ya kolanda ka sana malomboto na kati Angola malomboto to moni lisusu awa par rapport ya ba balandaka biso basengi malomboto malomboto ko se présenter do banda premièrement la présentation maman Lomboto par ton vrai nom comme nous maman ne papa nous ba beauté dio comme na maman biso na papa tant ba beauté kinga
batiaki nga kombo Lina. Kombo na formation na sa famille Lomboto, Lina Lomboto. Ah, Lina Lomboto. Lomboto Engwata. Engwata. Wana mtu Equateur penza. Ngaba na apenda 50. Ngala solo. Papa Ngwaka, mama Mongo. Siko awa nangola. Nakoma Lina Makese Julian. Comment mon Congo? Tu vas t'entendre les corps, Mungala, Nangola comme mon Congo, c'est grave. Akuma Makese. Makese ato loba. Qui Mungala kaezala. D'autres choses entendent les corps de ces Angola ou comme ça na makambo belé. Na frontière ina peut-être liste moment Lomboto na frontière na biso ana lufu. Bakangi nani papa mo boza muluba. Bakangi na frontière batunye ba document maloba ya baluba penza ke oka ba mtu aloba ke tonalite baluba basenge document pesi document na batunye oza mtu wapi abi aza mutu ya mbanza Kongo za mtambanza Kongo boloba Kongo na loba Kongo loba Kongo papa beta na loba ni a raisonner ka nzemba wera na bampangi na munu mebuya moza Asa raison na. Ko pas bapang na munu mebuya munu samu na mbongo. Samu na mbongo libala ke pesa ka be ba wolo na ba defa. Na ba se ba ndo tune. Kia. Ko zanga ko yeba ke bato frontière wana baloba mangala. Si. Baloba Kikongo, balanda ba théâtre na biso, balanda ba nzembo na biso, papa na o nzembo musique ke du fameux Weranson. C'est pas na bakangi ndo business to koma na biso ka mona muluba koma muluba wiji mungala letu mungala koma bo siko biso neti nga koma mukongo bo shina koma nani mukongo wo bakangi shina kasi shina bakanga ya zangole si bo siko san baga était vite réalité wana réalité do kutana ngo mama Lina Lomboto awa Lina Makiese Julian yango wana mama Lomboto mariée mère des enfants mama Lomboto aza mariée naza bana mibale mama abana mibale après na thèse ya liboso mobali ya mwasi ya mibale mwasi bazate ba déplacer muke ba ki otala ba liste na école ba liste ko biso na Angola oyebi décembre na février nde ba bazongaka apparemment on déclasse un peu bandi te et banda qui est tombé mercredi siko tonalingaka ba banda lundi OK ba banda déjà lundi mama Lomboto mariée mère des enfants donc c'est un mingi et mama Lomboto nini sala yo obanda sala théâtre nga vraiment na raisonner à théâtre na vie na ngate o na luba malembe na zape mutasoni sikoyo ezalaki comme d'habitude soki na obetela bato masolo bazo seka nga mona seka ate nakenda na école mo bobilenge na matiti toyebana na préfet wana so na mfandi boba na ke boba onyo so ba professeur na obeta maso bazo seka bité soko ye awa obeta maso to seka c'est comme ça il faut ba no sa théâtre na ndenge masolo po na kolisa nga bien moyen te na nga pe théâtre et c'est logo vraiment na bimisa encore bon na nga théâtre bi ngana mbali osombo komba préfet impoki abi ngana mbali na président mbali osombo to za ya na leki. C'est comme ça, c'est là na bengai. Mbala moka bengi net ka je bongo. A bengi habité. Président, nazana moi boye, asapeka ndeko na biso mungala. Ça c'est comme si fa bando sa théâtre pana. Tindela ngai. Wana na 98. Tindela ngai. Na moni pe bato basu makamda ba sérieux. Na ke répondre bi ya mercredi, na ke pe mercredi pa président Mbalio. Na kuta na ye mbala moko binango ngo sa théâtre na ndimi siko tellement na mona ki rap na moye ba sentiment wana na ndimi okoti mbamo na koti ubanzi na banzi bien mama Lomboto nani ya pesa yo pour sa théâtre je peux dire maintenant wana question besoin na tuna ki ni ne sala sala théâtre siko nani na pesa pour sa théâtre parce que mama Lomboto apo bando sala pe théâtre o bandara pe ko vanda na ndako na bino vanda zo tala pe na théâtre aux autres théâtre ça na muntu moko ozaka otala na tango ozaki ko admirer pe no bite nga pe funa bando na sala théâtre lokola muntu to bando ta théâtre ba sirwane bando za ko salongo kaka
na groupe sans souci pe zalaka na ba kala nanu ezali na groupe salongo ba papa takinga siko toyeko ta groupe salongo ba mama komengo ba mabele mama mo bazaka mama yen na ebite soki onono ozali na bébé mama nazalaki soki azo jouer nga abanda osepela parce que abanda jouer mingi rôle ya mwana musala sikoyo mama na soki natonga lamuki akokombola libanda alati ba mabata changer couleur sikoyo soki garçon mo ayeba bi mama yen oyebi te olati mabata mama na siliki omoni nga natekaka mabata te eloko nini oza kotuna nga soki mabata ezalaka mama nalobi otekaka mabata te nalobi nde olati mabata mama ye nabotela yango likambo nga bisiko tellement écoute on dit écoute maman ils ont raisonné c'est que ayokaka bien te pourquoi ils ont compliqué moi mbali wana siko na bano sepela na comédie wana ngabi c'est que ça comédie bon maman penda na bandai ko envier mkie bongo mi pe mame waso katena molimo ne pe mana kimia parce que atika biso na bandai pe ko envier ya OK. Donc mutapesa yo posa wana mama mama mkipe mama yo waso bien mama mkipe mama yo waso siko yo kobanda na théâtre groupe de boso bandika ka epa ya président Mbalio ya na théâtre mi ba théâtre ne ta ba église ezaki soki ba fin de l'année boy ya na ba église to banda okota ngami na banda zaka misusu secrétaire Hérode banini to banda jouer ka ndenge église wana apo banda na théâtre si na ndenge église pour to pesa ba message misusu ya après ce que tant groupe aliboso pour na ndenge ya ko meka théâtre na bato ba ebaneza président Mbalio na kepe ko ne pas président Mbalio na bandi ko répéter bien na yesko hotel manga bonzambe banda bomwana ya koko na vraiment Alexandre Nzela Nzambe na ke kuna na église afana sa camion fo na loba na église na esprit koko amone on mabe ke ko akizenga na église ko ba benga yo bando sa théâtre ba théâtre basimba bakisi basenga ba sacrifice soko ko boma nani omona te otiki bonzambe okena mokili tellement na bangaki maluba wana ba pasteur balobaki na tikaki bakomi kuto benganga na vanda na rape na tika nazo sa moi ke eloko ngo eza don nga na miyebaki te tango ba président Sepor Zigura balongwe pamba le sombo balongwaka ba 14 personnes boy basudiata ba président Zigura ba Solambongo mo bato belé ba Jackson bato belé ba longwe te ko kuta jour mususu na Jackson na bisinga oyebite biso to longwe pa président Mbalio to longwe to sali coupe na biso to kuta na et pas Noël na yolo ngabi bon non yo tala bino abi yaka vraiment non sepela na ke pe jour a rep ba pesinga na ke wana pe baba dino ba répéter ça na coulisse tant président par Sepor amoni ngai asepeli na abi kasi yo pe bando sala to kima théâtre leni poto yebana ka parti ya président Mbalio ya nga bité église boya bisa dona yo zo be église mabende ebalo bano simba kisi c'est que batu nyonso basala théâtre basimba akala kisi tellement appelle ça mon ko ateya kinge kota kinga na bi bon ya liboso na saki ba parents Mbalio na loba nange loti tikaka na sala na kuzu na kosa mtuna sa misala na kosa mtuna ke église ndo ndenga na ke te ya ti to sali pe groupe ba yomona ngana télévision Zigura zianga bamoni non na biso noko médaille lombo ta moninga na ba mai wana bakalamu abi ona nani ba biso monde za so théâtre si ba kombe mata mo ependa lina engwata abi mono maya salite ndengwana msundenga zosaka na bonyoka ko soye to microbe pe na moi c'est koko asepela te aya na ndako wa batanda ko bayeba ina oti ayo lo babi ni nazabe wala likolo lo bana kita na kiti noko ndeni yo musani ko musala ngabi elote
au théâtre ngabité za ba théâtre ba sero bopekisanga na sala bité soko za besoin théâtre eza mabete ngabité ba pekisanga na église ba suka bando ko intimidé ba malik oh bozo pekisende ne za dona ye tika sala loko aza besoin théâtre président Lombe aza camarade nanga président sans souci aza camarade nanga aluka ba théâtre limbisa msusunde langati na luba bongo et sepelisaka président zigorate aluka ba théâtre moko ya bien ya propre pour abanda ko sa ya bazamba wana ba ma salité ce n'est pas bien siko ngana ndimi bango nyoso bangi ba tele mabite botika mwana sa eloko na non na médaille mbote skaza tanga olanda ba ko bizo na ningaye mingi ya après sikoyo akoselinga ka lettre zoka soma na kiozo papier de bikatabi oh omo na pasani ngamona obengende pesa ka kaye na omana PCP akomia bike elombe na sans souci lingi ngabite na otanga matete président sans souci lemba emsusu mo se rwana na skistar ezalaki na ote emsu makona ko kena ngape abibote na kene et pas président sans souci ya après aselinga na komi pas président sans souci na PC lettre na ndao yo za makanga médaille mboto oza mwana kasi na nga bité non nanga moi sine kombo nga bité moi sine kombo ma bébé aza ba combien na lobby abando tuna ba question mo yo penja so bonde na kenda yolo na mona ka tinga bité nga zala na matete abi bon yo nde bande ko na ba za matete fanda nga bisi abi un problème ezate ya mercredi obanda te na komi pe mercredi na bandi na bandi to yaka su 18 personnes wana casting ba pona to yesi wana nakuta ba mameyenga ba situ banita ba omega kibala nakuta penza ba mameyenga na ba sara nakuta ba ngonyoso na ba pauvre visa nakuta sko otali kolo wapi ozomona nazobanga binzambe na fololo pas sans souci nakuta fololo sekona skoyo asa pemaka ya nzamba lo na bana ndeni président ko ayaki no kite président sans souci mulimo ne pema na kimia pa mon papa nzambe ye mo kayebi ya après skoyo tango ya ye 15h président ye mutemekata ninga na mona ka batuna ba yesika totombo to za 18 personnes belé abi wapi mwana kasa médaille mboto ngabi ngayo abile kaliboso aluki fi mo bo Nicole akenda na ye Kisangani aluki Augustine Deka to ye wana bo sa bona nyoso boya semaine prochaine bo nde na poni basala bachelinga yi nani Oscar bachelinga nani ngo susu yo jouer yo aujourd'hui on a ce qu'on a le balinga le beba bopo koyeba tonalité na bando yeba kumna mboka tesko ko bebi sa ya na lo ba bien abi oboyo bando jouer bien bon oui te loko za munga loko bebi sa te ngabi on bebi sa na bandi po bebi sa te ton na bebi si na mona sito aleki al sali ba betele maboko mame nga kutana na pointe ya ngana bité abi bon ça va malembe oyeba kaka ngape nazala nanga makamote nazala ba logique nanga tellement ko na banjo saka koya kaka na ye mercredi semaine sous na ye mardi mercredi président bi maman président poudre abi nanga bité au jouer maman président poudre na bi na humilité tala muto bebe na humilité mbala moko na banda ko jouer na kemba moi bi to yo ko jouer na ma campagne ozala mama ya président poudre ngabi problème ezate na ndepe na joie bongo na ndako ya papa na Jonathan jata bao to joana Keren na Jonathan na siko ba tonalité ya mama mungala nde ya baki na chaka nini français na kati po Keren na Jonathan le baka français ce que yo jouer normal ndé moi bo jouer bien tenga bien baby ça française à la normalité na baby ici na joie première fois na jouer bato ba sepela et encourageant yango na continent ya c'est ça ezara penza bongo tokolo bato mama Lomboto na epa ya président Mbalio Sombo au ça rappelle déjà théâtre au ça ba film au ça tourner non
toke pas ya papa ya Zigora président Zigoro ça là va tourner l'équipe est si après au salle pas président sans souci sikoyo na ba théâtre nyon so no salle pas président Zigora au salle pas président sans souci théâtre nini oyo yo moko mona ke et pesa yo succès sur le plan national d'être pas papa sans souci et pas président Zigora théâtre nini au salle comme on a plein que était ba tout temps on le kanza ba comme pe lo mboto ba comme pour belele malo mboto te koko oyo salle ke bimisa yo ba bimi ki sanzamba otombolo koko ça peut public na ngata na kosa public et pas président vraiment Zigora na yeba na te omonika ba te église bato ba yebi nde ba yebi to sa théâtre ndeko yeba na succès na yeba na kunati ya après de pas président sans souci chaque épisode na banda yeko zanga ti siko to yeko sala rôle mo boto nyoko la bana mbanda titre na ngezani ke bana Grèce soki na bosanité bangulu malomboto na omega banyokola bana ya président sans sabotaka libanda baye wana apezaka mwasi neza mama Chako so na bosana te siko baboya na mama Chako 2 minutes ba prove manadi ya basala bon to nyokola bana na bo siko na bato bazalaka na bana mbanda bamuso ba encourageanga basa mabala o ba premier biko ba yinanga na kenda maluku babanga mabanga soki tembe président seki ba Maxi ba nani Sami Mokili ba Yam Pegi ba to ba président bo to kenda njonjinga ba na sala succès ya fou pardon portable oh Jésus pardon. Allô, non, Freddy. Allô? Allô, non, quoi? Allô? Yo, quand il y a pareil. Naza une émission, ce qui n'a si dans Benga. Bon appel ce compte rendu. Ça va, Cassie, merci. Oh non, Freddy, non, nangai. Moi, tu as maman biso. Ok, non, Freddy, monsieur Pembote. Mon bal, il y a Meche Mengi, petite sœur, il y a Mida. Moi, c'est le président Vital Kamere. Après, ce que question nini? Et c'est là qu'il y a maluku. Il y a tout qui est maluku, tout qui est nanjonjing, na ba milo. Nga succès. Milo mtuto banda otambola nae, pas à mungalati. Chambre monga na milo. Siko ba yo zwa biso. Tellement ba fan, ba muso ba banga mabanga, ba muso ba sepela nanga. Bangul to nyoko la penza. Pièce ebimisa nga yangwana. Pièce ebimisa malomboto yangwana bangulu. Pona za mwa musala. Ya. Malomboto siko to sur le plan international na nzonzingi. Vous savez ba nzonzingi mwebele je pense. Ikamba nzonzingi nga vraiment sans souci banda lingana sans nzonzingi te. Nga nazala béret rouge sans souci. Ozo mega kibala ana mobumbu lomboto mami matondo toleka na émission na nani frère José Ntita na pauvre sans souci batuna président sans souci yo ndino zaka soko tambola yo motif foka nini o baza basi na yo o baza basi na ngate bana kasi na nga pe baza ba béret rouge na nga au moins président Mobutu tanga banda otambola abanda otambola na ba béret rouge c'est-à-dire quoi a défendre na minute ceux qui mobuleza a défendre bango sko nde pena na tiela vraiment mutema lombo neti malombo to béret rouge à makasi sikoyo tellement ba histoire que ça ngama parce que visa za te molimo ne pema na kimia atinda mit dessin animé kendo ko zwa malombo aya awa a signé contrat au bando foot $250 wana nzonzingi na nzonzingi c'est wana webi visa pe bango ba fandi sa penza na ba sara ya après ce que Nathalie ko Nathalie na c'est moi confiance muto so opesa o décevoir rien ponga so na longa ya groupe sans souci mais pe au président a pas qui t'a attention Omega to banda sa scénario nga président sans souci Omega na Serge akoye biso po pi lomboto ngashikide musu na tali 250 koto ba futa ngai obika ba salaire na biso osomona siko na bité Omega na sa sentimate mo bono bité président sans souci nga mabete mwana décevoir yepé ezate
omeka ki obetela président sans souci lisolo te visa tindi mutu aya kozwa lomboto po akende kokota na kimanja président mbala moko abenga lomboto zapi nga bite président naza ndako nga nayeba ete omeka yebisaki nakoma abiyaka kaka siko nayebi place ozokende esali nga kobanga mbala moko telema tozali pembeni nake kuna ntango nakei ayebisi nga olingi okende wapi nga bepa etabi bongo boyebi ere tosala scénario nga okende wapi abombi omega nga belo te natali omega serge jusqu'à nyatinga nga bite ndenge nake bayebisi ngai visa atindi moto aya ozwa yo nakilisi elongi na se nga bombeka nga alingaa boye te obonga moto nayebisi président mbala moko abengi nani mwa bale ya sara soki papa ezi abengi abanjo silika telima nga na sele visa azalaki mwana ngai sara azalaki mwana ngai bato nyonso akimanja wana baza bana na ngai soki ekomi ntina lomboto soki lomboto tokobebana ozomona eloko ya bongo esala nga siko bien te président asengikisa attention amela siko esala nga pasi moko boye moyen ezalaki lisu te mpo nakende ekoma esiko mutu sango wana siko epanzana oyebika biso oyebika visa mpe ndenge azalaka siko amoni nga njabi yo bonga ate na vie yo kende koyebisa vie so na papa biso nyonso nga mpe nazalaki telema na éducation nazwa mutu azalaki mokolo nanga na makambo te atata azoloba mwana aloba eza te abanjo oloba na sisinga bitu yo yoki oyebi te ndenge ezalaki bon naosani mpo na déjà choix te ifo nazalaka na groupe sans souci nzambe nayebi kaka nzambe ndenge atombolaka bato un jour aotombola kaka sikoyo ekomaki mpo babengi so na njonjingi sango wana neti epanzanaki lomboto afundaka moya babenga ngai ezalaki lisu te kaka nzambe yo mto funda na te mto funda ko omega ya problème mpe ya ma copine privée azaka pe moi sa oncle na ngai wakufa ndani yango pa jento omega bala azalaka avant nde abala mpenza achile manene mpenza po abotise bana misato te wana kutata sola kobala ya moto nyonso azala na histoire na ye mpo na bange mpo eza internet partout baolanda ya après sikoyo nazonga na président abandi opesanga confiance ye kotombe ya pegi abandi kosala sikoyo ezalaka groupe nini naosala so baconfusion mpo tellement bajour mpe eleki ebele babandi siko benga biso tosigné contrat siko contrat wana nga motu kasi te so babengi yo bongo ata baprésident Rémi Kilo babengi yo il faut baswana ona sans souci kashe nanga bilomboto yo miyeba te oza lomboto omwa motu mosu akeba asakani ka na yo bapesi oni il faut motu soki abengi yo njonjingi nga na tieli o prix okakoli nga naza na nga likambo te soki opesa nga te nga na obongisaka vina mpo yo omoni okoya nga na boyi okende mpa bapesa $250 nabebisi vina nga nabanda sikoyo kolandela vina yo soki ezalaki bongo après babengi président wana sikoyo bapesanga $200 bapesi yo na avance ya 100 so osisi bapesi yo basiko ya banjonjingi oyoka te njonjingi eza bien soki ekomaki président soki ake njonjingi ifa abenga biso akomi kozwa marché ya ye moko auditeur azalaka lombongo tozalaka mpe auditeur na biso si après sikoyo soki aye na groupe il faut biso mpe tozobika te il faut tosala njonjingi nasala njonjingi na ndenge wana sikoyo na théâtre na njonjingi théâtre nini na liboso yo sana ndenga njonjingi etombola pe malombo po etombola ngai yango baappel keba na voisin na conséquence ya divorce keba na voisin nazalaka mama ya meta na pululu molimo ya pululu evanda na kimia nzambe moko ayebi mpo biso nyonso toa baleki nzela ya sikoyo mbali osombo lule mwana ye azalaki na poto ayemba leso bajeton wanga na osala bakwanga na ndenge ya théâtre nazosa tosufu ye kobwaka biso bajeton lule mpo azonga bobarefre moya azonga eza te nzambe metaka ndenge abandaki kotambisa bakwanga mobali mo bauti poto asepeli na ye abali meta bake poto vi ya ngai ebongi biso siko na président mbale tokomi guerre bitumba titre nango keba na voisin ya yango moto ebimisa ngai naozwa mpe baapel sirwana ere na bala ino te oyebika nde tozalaka vi yango ya poto bato mpe be baosepela na yo ozwa mpe mwa bacode ya
après na conséquence à divorce. Na conséquence à divorce. Yeah. Est-ce que souvenir nini ya malamu oyo ozo garder na théâtre na yo anu salaka ya keba na voisin? Ba souvenir mingi ya malamu na bandozo ba code. Oh lomboto paza moko te na kole pa koko. Mama kufa te. Le mama bisazali koko nda kufa molimo ne pema. Après na bandai ko aider. Soki batinde le code. Maisha ka encourager nga zwandako. Il faut ndima mutu soka ta salelo bolamu zwandako. Na âge à 18 na banda théâtre mukie na âge à 18 ans na zwindako. Na zwindako. Ba camarade bebe ba vanda ndako na na balisa pe ba camarade ya na zwindako na lemba na chebilo nyoso ndako. Au moins ba souvenir. Et dans la période un peu famille ya ko futela ndako ba tsusu tile lokuza ba mami baba yeni te ngali bale kutanga ndaka libala na ndako na ngamoko nde bale bako ba fille so bazwi ndako ba koma te na mipesa discipline kama bale wana nde na lakisaka epote so ko bato obi kabiso batete ata mo njonjingi mobo to suka kana restaurant on a ebisa pe mutu tete za ndako na ngate na baka to fanda na mama lupango nga mande mama leki na biso ya ok, mutazara bon faut na discipline. Si. Mama Lomboto lelo na kati ya Luanda. Mama Lomboto na kati ya Luanda très sur internet de DCRDC. Depuis au ça combien de temps? Année na 5 ans yango. 5e année yango. Ya na 8e mois le 21 na ko 5 ans. O ko 5 ans na mboka. So Mama Lomboto nini sala que o longwa Kinshasa o ya kovana na Angola. Libala ti mobile. Ah ok. Ya. Mobile nanga akagela anga lupango. Atiki nga na Congo. Titi ye abando kende China, abando ke Dubai, obika bagaita mo pa kopi mo ye uta mbanja Congo ezofuta. Akoti mbanja Congo okende China papa. Obika mbanja Congo mboka bi soko za document mo vanda ba kize. Titi ba rifuwe nzambe kasunga te aji passeport ya biso kuna babete visa ndenga ya awa sikwa moni claira abandi po vika change ba mbala mwazongi oyaka ngabi yo sisi na makamte mwana ya exactly ifo yo sisa makam mbala mo pa ye asa ye abalinga sisi makambo mbala balinga na za iso na yemo adio mbala mo abina akati tenga bien ndé na ya siko tangu papa balaki yo banda ko continuer kaka théâtre to tika ka théâtre nga tika théâtre te le na sa théâtre apekisa yo te parce que ya bali musu de loso ba bali mutu te to beta na tangu papa bali yo pesa ba musu bazana bali mwasi akomisi mwasi loko ni mobu ça dire boye te ko kutana msana ngo tika msala wana ko kutanga boko sala compliqué binote et compliqué bisone bandele c'est-à-dire quoi au moins ni net ngai bato musu nde na monaka babeba pona bato pona ba camarade pona ko pesa ka confiance na bato neti ngande nzamba salanga na za muta sentiment ndenge msu yo raisonnable sanda nga raisonnana nga bongo te ngamu tunataka elika na repa nzambe soki na kema mo molimo ezoloba na ande yangwa na salaka siko yo bato wana bapekisa basi na babasi ko sa théâtre po ba ebmc tambolia basi wana conscience nanga ezate mobali abalanga moseka te na zalai pe na bapaku nanga nde tellement na jeu décision na bala bapaku nyonso na tika nanga sikoyo yo yebisa tika théâtre ememelani kindumba distraction te théâtre za neti musala nyonso yo za journaliste tango ya oyena mbali mbeto teleza to sa makambo to ozo tuna ba kese pa nde nini pesi yo zo bika po za journaliste ngape za théâtre ce caméra za defanga za malombo ceux qui caméra ils attendent à l'ina parce que théâtre na libale ça différent ozomona nazalina na minute on neto kutinga na ndao te na sisi misala ndaku na olinga na kende église na kende église na église na epe na lambi ndenge zala akaka ya siko batu wana misusu biso pe bandeko na biso misusu o babala basala théâtre mamona akate komba ki star wana il faut ça quand même balé belate aux amours ça libala njoka ndeza bongo ti ozo baby sa personnalité na yo na dignité na yo nanda kuna opo ozo banza obi ezama be po moi si soko ozo tambola mabe
soto ta loi Salomon de mutazaka na basebele toyoka te Anna zaka na mibale bele toyoka te Elisabeth azaki na mibale bele loi nature ya mwana donc bala rose na basebele moi ça rose na mibale bele ozomona sikoyo confusion ponso na bité basi ta théâtre babala baza série ka lomboto te baza bongo te ezape ebele baza lokola nga bazwa ba décision ko bala poko bala eza kwanga te obalobi okomi limité neti biso tokana tina ba commune babi malomboto na yoka ba poser la question ana commune malomboto na minute so mobala lobino boke dependa na zamba osani tellement bato bazaki belé ondini siko kondima na ezaki ya sentiment te osalela yango nga ya awa apekisa théâtre bien sûr banga bi oza confiance na ngate yo voyage ko vanda kutu na ndako te nona za confiance na siko nga kutu mutu na vanda na ndako penga moto na za kutu na mwana semeki na ye awa jeune fille à 18 ans ozomo siko osabuzo bango erne théâtre bato ba yebinga ta ba collègue na ami ko tambola na za so théâtre sili tournage sili na zongi ndako so bitombela mwa gazoza na bise na bitere na ngai koki siko ba mona nga yuma njoka nde yuma te ndenge na ngai eza ndenge na pesa mwasali bala oneza ki yuma te oza mwasali bala bien mama lomboto tango komi awa na kati ya ngula ba difficulté ni nokutana na ona nzela difficulté kolongwa akili koya Luanda oyo ezaka blague te oye pene okoti pe okoti na kati ya Luanda ezaka blague te omoni mama lomboto abanga a Jésus nga vraiment na bando linga Luanda te musuka basa njambe ba bisinga ba ozo zela ni poken na tuni ba ona kende wapi wa molimo elobati ngabi na ke wapi o kasifola na mbane na beti libako ngabi ngalinga Luanda tuni ba bisanga Luanda ezalaka masasi désordre ngana ko ke Luanda te na mona ka jomo bo pa ya lobi te il faut gangi moko ya kozwa yo ngabi toke wapi o kasoya awa ngamwana zonga sukuna ezati yaka na koto wana mwana ta moko te yo bana wana si boti boti bana ka kuna après ce qu'on a tel qu'on a tel na se na beti na libako na yebisi basala nzambe babi bosko za choix il faut sala ce qu'on a imaginé professeur babimisela yenga na ndenge pe ya agir na bi problème ezate siko balobaka Luanda ngo bato musu bakufaka en plus sur na ya ngamoko ici ngamoko na ban ponzela na so ba ote boya na ban ko banga ne loko te okoya na ndenge normal après na vanda jour mo na yo kaka ganya benyo malombo il faut lobi to longwa ngabi na ya ni ote na tongo ba yo zwa bino après na mona normal ekoki na bondelaki pe na kote ba jeune na mona normal na ye toke pa to yaka njela kimpang to komi na frontière ganyi abina nga bisava kasi bovana no aw to vandi ka bo mutu kambala moko eye abina nga mali mboto kota so ba tune ba question ko banga te lo bana ye o ko passer bozo zonga to sombi laisser passer to koti basa ngala bala mibale après mina Teresa to koti befa atuni biso mama boka to bite toke après kipango mboka ngwana kaba mboka Luanda wana toke ko passer leki nanga ndeko na ya kufa kisiko na ke ko tala ye bona ozonga lakisa laisser passer na lakisi na ya to ya na biso ti Luanda na batamati na lo ba Jésus na nga témoin ngana ya bo isate na batam ba pesa biso bondia bonoiti botad na ya bona koma Luanda na 13h siko tango otuna bino na bokia bizali na langue na langue o mani problème o to lo bat o beti frontière ba défendre ba yoka lingala kikongo ku français ku to net siko bana baba na lo ba français ye ganga lo ba ikaba lo ba français te ba lo ba te ngasiko na banzamba lola ba poser pe bano yo po ba yebi pe lingala te ba yebi pe no msute ka français ba poser bango question te siko nzabe ba pese kaka bonjour ba bandumi après ba tourner nganga na défendre siko so to komi na nzela defa telemi document to zaki na papier mo ba pese biso on de copie intégrale je ndio muto zuna billet te yo capter makamanya so ya
après sikoyo so batuni document tolakisi bango pardon baposer biso question bambote kaka batikala poser biso question te eloko moko te nga nasambelaka na ngai nga naza mise à part nakomi mpe tokóma 13h mobali na apa ye azwi biso na nde ti mo ya lelo navandi na mboko après 8 mois nazwi document nyonso neti boye na 5 ans nanga nangi nakokisa nabimi kongo 2 fois nazongi ya ok très cher internet de l'écoute RDC wana eza histoire ya mama lomboto sikoyo na kati ya ngula otiki théâtre to osalaka théâtre nasalaka théâtre nango tika te ngamito nasala théâtre kitoko bo bafandi basepelaka makasi mwana atika eza te mama lomboto sikoyo na kati ya ngula osali troupe na yo nasali oza na groupe na yo naza na groupe komboni komba groupe na ngai eza na bamwa groupe mpo na olinga mikanda nyonso boza na encoulisse esi omona mpenza boye soki lelo ekomi groupe omona na obekiso mayaka ngunga yango ebelemi nde bato ebele bacollègue na bayebi te banlo moto aza ya groupe mais oza déjà na bapièce oso réalisé depuis oza na ngula aya yo moko okomi obengi baninga bosali te nga asala makambo volontaire nzambe asala makambo volontaire ya sikoyo omona neti eza boye na banda omona na obanda wapi na osukisa wapi nasalaki no nayeba na mboka ya po bana biso tokamba ya groupe eza nde mo te ndenge Congo po na mboka mutu nyonso aza responsable sikoyo soko ozozwa bata ya bana ko nini obando beba na kana bana sikoyo na banda ekoetide na osandeni na ozongisa ndeni nzambe moko ayebi net mofutali bana na babanga defa takataka ye muku babanga ku defa tali yo ya o mandat mwana balangola mangala ozomaka soki aleki na TV 3 fois 4 fois à moi je connais tout na biso bato biso to bana misala liboso omona eloti omona obude siko yo faut na technique ni nango po babo tout na bango ti ponga ngana linga te personnalité mutu basomba ngo ti ya koluka pe ko fula bato te ngana ngana ofula mutu te ngasa marketing ya ngamoko po moi tinaza na ba polémique nga kimaka yango babana boza hypocrite te ngazaka kovanda nyeza boyuma te na étude ya mutu bande bote po na sala bote po ngana bino miso eza différent to bamona te moi ça ba yo na zo swana zo bunda au moins personnalité na rapé et beba ya c'est un peu ça maman Lomboto quand même que ozana bandeko no oboza awa so bazana ba tournage na bango ndeti betoile bazana ba tournage na bango ba bazana ba tournage quand même bobenga na babenga kayo batie maman Lomboto na kati bango nyonso na otokuta na Luanda bango tout étoile Miraisa Moindo Doré Monvoto Nenete Monvoto du kamadi na wa moi ezigura tota kamadi na yo mo bela ebisanga voilà ye wana moi ça pemba mandefu ye pas me pesenga côté Luanda ouais ye vraiment ya na bango nyonso pe ba président Bouba ba président Mobutu ba j'étais président j'étais na vraiment eza ba vie de l'œil a na kenda na mutu nyonso mutu pe so lobite to benga Maman Lomboto boya ti so be Maman Lomboto disculpa ozata na saka papa tana bongisa makamba po mwana ke ya po mukonga pe na obengisa bango mo baloba ba oboya te ya wana kenda ndete ya te ya awa ende mwana Congo te mbongo eza te omona ka okei po to eloko ngoka to bungisa te po to linyango efunise biso na eloti ya foni eloti obino nde bosa ba dépense ya makasi si omona honnête na yokela ba collègue ba bengisi bato omona luka miso mwa ticket bon na ebite so pe bango pe bazwaka babombela biso po ba internet pe komo ta ba vie ezokota ya Priscilla tolobi mingi ezo te Maman Lomboto kabate biso tawangala toliaka na bato ya yaka tola persona yaka nan oyo mwana ngai okay mwana semeki na ngai mwana Priscilla eko ya tola mama omelani Fanta bo cameraman ya le bipe Fanta so be biso 3 Fanta ya mwana kitoko wana yaya baleki ye nde mutu atikala songa na ke tournage ye mutu atikala na ndako ya
nakendaka na nga na nyonso wana nde nzambe kasi ngomoni baproducteur mbongo okotindela biso otindi na Congo oyo bata Congo topesi code bakotisa biso mpo awa États-Unis ezalaka te siko basoutenir biso mpo bolobaka malombo tokima omona na esute ndeni sikoyo ata yo moko ngai na mwasi bana limite nazali so na banjonjinga ebele te miso nazwa code uti boye eloko eza te naotalelaka papa aoluka mpe mboko toza kondire tooleka eza pont eza désert toopase mpo tobima libanda mwana Congo mpo voyage ekoma problème siko biso na bana siko toluka moyen biso awa eza mwa facile loka mwa nzambe asali ngolu tozwi mikanda tokangisa yango mpo tobima tolanda bato oyo bazalaka kuna sikoyo soki na bandi olongola yango iso naderangeaka papa nasala isu batournage nazosengaka producteur vraiment siko bino soki mwasi abali nde boya kosoutenir seke na boya libala mpo bosoutenir nga eza bongo te nayebi bamarie mpe baolanda nga basoutenir biso ata parti na yo masantra zwa bokende vraimen luka malomboto epesa ye nga na osepela makasi très cher internet de l'éco RDC wana maluba ya mama neti papa ti bonga mpe na 5 koyoka zuwa te asoutenir nga ko nayokaka basango etoile akumisa yo na neti movoto akumisa yo sanda kutu il n'y a pas moyen tango désolé soko tango yo la Jean Chibobo aloba na ngé oyo ba muke na mama Anto mama Anto aza petite sœur ya Jean Chibobo mwasa mulele wana mama nazaka tala motema mama Anto mwasa mundele papa Mario ngana tango balobi mama Anto ngana bakamarade nanga bantonio surtout surtout namona bango bazanite ya malamu sikoyo yo kutu ntango babika mama Anto ezonje yo producteur ya liboso ye wana mama Anto omoyi ngai azalaka na ngai nalobaka na ngai vérité zwa numéro na ngai napesi mutu nyonso osoutenir numéro na ngai code na biso eza 00 244 947 740 249 wani mwa malumbo to bandela isusu pesa code 00 244 947 740 249 wani numéro na so beninga okozwanga naoluka oma mutu msolo batemba bana kaza mbongo ngambi bana ngakutuko yalo ba makambo na wana abenga ngo e concerne yo moko lo bana papa te mukenzi la patoche papa nani te yo mukenzi la patoche papa te yo mukenzi la patoche la patoche prononciation malo mboto pa kombo makasi bonne malo mboto aluka ba soutenir ngako papa numéro ka ya ngwana bo soutenir ngesanga bien et ça langa bien ozomona po biso ba mama boy tomona ka to sa skondeni bo soutenir ka bato batika mipende libanda bo soutenir ka bato bakoma boy ngana sengi na kina action te na sengi bo soutenir ngapo to tunaka po sala ka bino pe bien malo mboto ba relation na yo na ba comédien oyo tika na Congo baninga na bino boutique na Congo bo sana mwana ba groupe sans souci bo sana bona ba nzonzing la relation na bino na bango jusqu'à présent ba réaction malomboto vraiment nazala réaction mutu nyonso ba président nyonso peut-être na choke Congo na choke fête na Congo na longwaka le 23 tokomi le 25 na bana na kanisi na matanga ya pululu nazalaki na ba internet pe balanda yenga toza ba réaction kitoko neti nga bo dans la invitation ya Bervier na bazalaki somba troko yaya bonga na omela te ya ozomona nazalaka na bango nyonso bien mutu azanga mabe te nde nayebi te mabe na ngai mingi ezalaki ntango so mutu aye na groupe sans bongo pesa cameraman ya tabo omani soki oye na groupe sans souci président sans souci abanda otinda ngai nasala bato tese malombo toleka liboso oyeba osala théâtre ote lakisa esiko ndeye basala théâtre sikoyo soki na bandi kolakisa mutu na ndenge ete nakotisela esprit omai so that il faut kotisa esprit mpo
so moto akeski soda il faut amona pasi mpo nini azwa mayele sikoyo bapolémique mwa mokie ebanda ozala bongo maka malumbuta motema mabe malumbuta so amona groupe sans suka ya ye soki okende na groupe sans souci omonaka ye nde à part ça nayebi te motu oyo miso aloba te tozalaka mabe ngai nazalaka bien ngai abanga nanga makambo ozoma makambo ko evanda nango oma bato ebele biso tozalaka chrétien bato ebele bakanisaka likambo nyonso kasi osali mabe osata kosayenga sata mpe jour asuka wanga na bato ezalaki volonté nango moko ezalaki nga te botika mpe kokosela nga makambo nga na chrétien nakokotela sata te nde tobangaka makambo mpo jésus christ na ngomba nyoka abimelaki ye babi na ye mikwesa nzambe atinda baange babi bamekaka nzambe eza mpe ayebisi abizwa libanga balisa yango lipa aboyaki yango eza ndenge mo nga naboyaka problème baboyaka nga nakozala vraimen bo namona nde boso namonika bino mbeye boza bato pone nakimi bino mpo naboyi nazala témoin naboyi nazala makambo na bino nga naza nde mama okotuna visie te soki lelo problème eza na ye na tie mpe so mpe masio tosololi nga na ye esuka nga na ye ya moto azalaka bongo moto azalaka mpenza bongo barelation wana na bato ya kongo bozana na bino bien ndenge olobi toza bien nga kutu berve abisinga bimalumbu totindela abiye ya avion nakende mpo na tourne tozali na basira biso nyonso kuna amoni nga na matanga yo yamba malumbu esalaki nga bien bato nyonso omoi teyate ya kitoko omoi teyate eza elengi makasi kamera ntango kana bimi bonga bi emsu nde na se 4 ans na Angola kuna baoyeba nga te ntango sikoyo nakitisika na voiture mama na nga bakamera obikala ndenge internet ekoma ebele bato bayeli nga esali nga kiole epesali nga vertige nayebi te makambo mosusu nalobaki bien mosusu mpe nalobaki mabe mpo telema kamera elekaki sikoyo nabi seke star akufaka te ko ata nde toyo mpe nde okunda toyobimisa polulu boye akufi te ozomona nga vraiment nakanisi 4 ans bakongo ebosana nga ti lelo bazoreconnaître nga naleki mpe na pièce ya président esobe abengai nga na tourné ya mo président nalingao mingi ok wana malomboto awa na Angola ebele boyaki bosala mpe batéâtre tebino mpe bosala théâtre me bakomi na Angola bamisi bakoma kosala bamisala mosusu asala ne théâtre me aza mpe na mosala mosusu asalaka nini nakende ozoba mpe ezoka akoma mécanicien papa na bidibidi na mécanique papa ezoka mpe namonaki mokwana akei kuna omeka kimécanicien azoyekola donc nayebi te mama lomboto apart théâtre wana mosani esi osalaka mama lomboto apart théâtre naoraisonne nde naoti omona baréalité kuna na Congo bacollègue na nga baome ozomona te boutique mo ome moto afungola yango ya ye ata teka ate eza ya ye eloko boye lava motu afungola yango namoni boye bervi motu afungola yango omo ya encourage nga siko biso bastar tozolanga mpe bastar te star bakomona ateka te siko na ye vraimen na makanisi wana omwaka jour mosu omonanga na kikolo soki nazwi bozuna te natalaka ndenge naomona nde mokili yango ezokende sikoyo problème eza nini papa nde apesaki nga mwa discipline mo boye ayebisaki nga abi te angola eza baréalité nango vanda na ndako bokola ya bana sikoyo natali mpe mosapi moko esikola elongi te sikoyo oyebika biso mpe basi toa mpe na bafamille eyo nyonso kaka papa tindela famille te nakendaki namoni mpenza baréalité kuna naza mpe yaya liboso na baya basi famille ya moma na nga babota bango 13 batikala 9 bango nyonso babanda obota mingi baya mibali sikoyo mama biso abandi obota mwa mobali biso abotinga mwa mwasi seke naza yaya baleki nyonso basi wana baza baleki na nga sikoyo ifo na soutenir bango nde na mesa naye kosoutenir sikoyo ka papa dérangement ocomprendre ifo na bando teka ok ifo banda teka il faut te kaka nde moto bake musapi moko esokolaka elongi te donc yo oza na famille papa na famille apesa awa azwa yo moko kotoka mbelo azwa yo moko lipapa azwa yo moko bana kasi mboka mpe mikolo ezopela bana na bana angola pe baby angola lati chemise omira esaloba chemise ya rouge senga vraiment boya rouge elati mikolo ezopela mpenza bon siko problème eza namonaki ka ils ont duré te boyaki mpo bomona baréalité ya
place Malo Mboto vanda na lala na véranda te donc mon attend kiti na salon to kota na totala po talaka ndeko sala mona zongeli ngai na ke église te ya problème kota Malo Mboto zalaka eza no Malo Mboto vanda ya na zalaka wa webika ba ke to bo manjoto te ndako na ngango ya ya Lina Lomboto to so entendre de cœur de ça ndaka Malo Mboto to mi papa mbali kitoko papa aza boga makasi papa za pena boga Malo Mboto ye papa na Malo Mboto za valola oyo ya commune mariage kuna ya coutume yango ebima mukie papa ndaza te bozo occasion mona papa te ya bana na bisa ba kie po makamba école ya ba kie makamba o shamba Malo Mboto kuna shamba bana weseza kuna bomoye cuisine na zalaka ndaka Malo Mboto yango to cher internet de découvrir DC bomoye ndaka makamba mboka mpato bomanjoto te to salika bongo poto abaleki nzela te ça va maman na bata makamba ça va ya tabo ça va bien Malo Mboto bata mana awa avanda bona boya nanga lipanga ya bato ebele bashungu navanda na vision nango ayaki ofungola bino diana na mobali na ye papa ake mosala tovandaka boyoka cher internet de l'école DC déjà à la fin de cette émission Malo Mboto bando okende église papa Jean Chibo Chibwabwa ozomona makambo zamuto batando okende église ambrazi muvuluka top modèle Chibwabwa muto batando okende église tokangi ye tozongi chienne ngatindela biso kutumbwa donc déjà à la fin de cette émission Malo Mboto moi maloba na Jean Chibo et puis Mboto na bato Hollande biso papa Jean Chibo Chibwabwa oza pona mutu nyonso nakanisi mama abotaka yo tanga bota yo biso banga abanda bwaki lo basoyi tekende liboso salisa bato po mutu bible lobi nanga loboko oyo epesaka nzamba kanga yango ti siko na yebi te soko soutenir misala na biso boye teke liboso nzamba pambola po biso to toke liboso nzambe pa otindi ko liboso makasi pa omona nana bandaki na afunisaki nana pesaki eza yo papa Jean Chibo Chibwabwa Malo Mboto apesi mbote na bafani nyonso o balanda ngai tika naloba na tonalité bana Kenya bana Brazza bana Angola monde entier ya États-Unis Afrique du Sud ya France Belgique Londres ba collègue na ngai nyonso na ebisi bino I love you pe stand up you ko tango stand up you na vandisi bino pamba te po boko banda otale émission ngo ya kote mate il faut pas vous sera moi ba pandesa ka bino mwete bon likambe ya yawa na pesi mbote na ba semeki na ngai nyonso o ba ali na ba États-Unis partout na ba France ya Guinée na pesi Omega Kibala mwasi ya Chine Manel mbote mama na Sephora na pesi tantine José Freddy Boseko ta mama Mida mwasi ya président Vital Kamer maman Mida je te salue moi aussi na pesi Fondation La Colombe déjà kala mite na kata Angola Angola wa biso sto na kata Fondation La Colombe te bo maman Mida si na pesi ngombote papa Willy Meje Mengi Freddy Boseko ta na pesi Abraham Tezi ya mbote na pesi ba fan na nganyyo surtout mbote bo soutenir biso na prière bo soutenir biso pe na senkabo na misolo toza posa po Angola e baby Angola baby so libala te mena zonga Angola kala ya bien très cher internet de l'école DC déjà à la fin de cette émission. Là, moi, je tiens à saluer mon boss Jean Chibo-Chibwabwa. Na boss Anita Mbrazi, mon voulou. La France, il fait 20. Chibwabwa. Il y a Agostino Nteka, Pape Théo Mukenzi la Patoche,
napesi mbote na oncle na ngai Sanda Nzengele depuis Hollande napesi bambote ebele na José Makese na famille Ngenga Mbomba 00 Océan Atlantique et Balezanga Souk et Mesoko Ferre. Je te salue de Christ, papa na Gabriela. Donc quant à moi, je vous dis déjà au revoir. Maman Lombo de Topé sur mon Au revoir, I love you. Stand up, you. Good morning.